sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami BTV 3 chaîne te chaîne c'est YouTube BTV 3. Bana poto bana partout partout bana monde entier balobi site ya monene babi landa makambo ya bien na kati ya btv 3 okose retrouver. Merci beaucoup BTV nde makambo abi makambo ya boye émission environnement caméra circule ya boye ezala te. Eh, babi kaka na BTV bokomona peuple congolais ndenge azo souffrir, boko découvrir makambo ebele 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 na Kinshasa pe partout na ba province nyonso. Shira Bakayamba toujours na kobanda kozala zala wana, tosolola na petit peuple, tosolola na bandeko na biso. Papa na biso héros national alobaki le peuple d'abord, veut dire tozwa mama na biso. Bonjour mama. Bonjour. Mama, kombo nani? Kombo na nga Lokila Nganga. Mama Lokila Nganga, osalaka? Bon, nasalaka te. Mosala nini nakosala na mboka oyo? Mboka oyo bato bazosala kaka bapaya. Ebongi bato ya kabila basala. Biso bana mboka tosala te. Biso bana mboka tokota na potopoto. Ekola masango ekomi na 3000. Sa liboso ekola masango ezalaki combien? Ekola masango liboso tozala kosomba yango 300, 400. Osombi ekola masango, soki osomba mibale opesi 600. Awa ekomi ekola masango 3000. Okende na sakombi ya madesu 2000. Okende kuna na sakombi ya loso, ya sakombi ya sukali 5000 francs. Bongo biso tozokende wapi? Tozokende wapi? Mpona nini bakonzi bazotumba biso moto boye? Tokotangisa bana na biso ndenge nini? Kotangisa kutu mwana soki aza na 6e ya mbula oyo, mbongo ya kosomba lopango. Donc lala no nzala mwana atanga. Kotanga bana bazotanga, misala eza te. Ndenge nini totiki mboka na buwumbu, mboka ekoma na bopai? Tosepelaki na Felix, tokanisaka aza mwana mboka, aza mwana mboka asala. Toyoka boye ke baza na mpaya Rwandais. Mupaya nani? Mpaya Rwandais. Akende atika Felix. So Felix atiki Rwandais wana, biso na ye d'accord. Soki atiki ye teke, toliaka biso mibale, peuple bakufa nzala. Papa, wana ye pe akosala te. Ebongi Felix nani? Martin Fayulu asala. Wana mama yo nde moto okoki kotia Martin Fayulu bien ndenge nini? Po déjà candidat na biso, de président na biso, président na biso déjà abima. Yo ozongisa biso makambo ya Martin Fayulu koma? Bango basali encore na Kabila mpo na nini? Atika Kabila te mpo ye asala bien te. Soki atiki mopaya, aza mwana mboka, aza mwana na biso. Yaya na biso oyo olobi. Mama, eloko toloba boye, toponya ye abima, bien sûr président. Mais eloko président élu, élu. Président élu, eloko asala nde eza te. Biloko nyonso ekomi pasi. Kwa bakongo yango ayaki kokamba biso, tonyokama kaka konyokama boye, makambo nyonso tolelaka kolelaka. Non, ba biso kutu nde toza age ya boye, toyebi na nde basomba lipangu te nini te, mpo nini misala eza te. Asala tu abunda etumba wana, soki akobengana abengana nde mwana mboka te, mokongole nde atikala étranger nde akende atika biso bana mboka tokamba mboka na biso. Bamboka mosusu eza boye te. Brazzaville eza mwana mwa mboka moke, me balia bien, bamela bien, basepela. Congolais akomolinga nde akende Braza oyo atika mboka na ye mpo ya nini? Azolanda mwa lobiko mpesi wana yango nde omoni te. Tosenga nde ezala mwa koyokana, ezala oyo atia kokosto. Merci. Tozwa mama obi bakangi, mama bakangi mwana na papa. Bana nyonso ya mboka na biso oyo bazokende Angola, bazokanga, kobwaka na ebale, kobwaka na océan, bana bazokufa. Bokoyoka ke bana batondi na tembo o kuna. Kende lokola voisin na nga, bawuti kobenga ye ke mwana na ye babete masasi na Kabinda, mwana akufi sur place, ebembe eza kuna. Kongo na biso oyo, mboka oyo etonda biloko ebele, comment peuple congolais tokendaka bakabinda wana? Eloko nini ezosalaki peuple congolais? Congolais azokoka lisusu kosupporter mboka na ye te, akende Kabinda, akende Angola, akende Braza, Congo. Kabinda wana, Kabinda wana oza na toilette, baye bakangi na toilette. Oza na douche, oye bakangi yo na douche. Bana bazokima nini? Nzala. Biso tolingi bana mboka na bana mboka basala nde mosala na kati ya mabele na biso. Mabele na biso eza riche, Nzambe apesa biso bomengo. Kaka bango moko bana mboka basala. Bapaya toboyi, toboyi bapaya. Tomona bango na misu te, tomona bango na misu te. Siansi tozala kindoki kobomba bokonzi te, mbele bapaya tolingi tosilisa bango peko. Mama sika osekisanga bandela na eloko ya mama chance nini? Siansi tozangi kindoki ya koboma bakonzi. Soki tozalaki nde tozala kindoki ya koboma bakonzi, bapaya nyonso tolingi toboma bango peko. Bongo na nsima Felix na, na, na Martin Fayulu soki bakosolola malamu te, soki bakoswana lisusu, bomengo eza ya bango moko na kati ya mboka, mbongo ezobima na mabele na bango, bakoswanaka mpo na nini? Bango bapaya nde oyo akoya akosi Felix, oyo akoya akosi Martin Fayulu, bana mwaye bayokola bango na bango eza te. Mbongo ekendeke Tanzanie, ba etage etongomi kuna. Mama, omonaki yango? Papa, mama, tozomona yango mpe tozoyoka bandeko ya biso baza kuna. Awa tozolo boyi kuna kuna likolo kuna bibembe eza kuna 200 ya basoda ya biso awa bazokufa. Wapi? Na Katange kuna na nini na Goma. Na Goma, na Katanga kuna bato na biso bazokufa, Kabila moto azoboma bango. Awa kaka na bateke awa. Ngai akenda kosomaka nguba kuna. Kabila alona diamba 16 hectares eza kuna. Yo mona namona yango na miso. Bandako eza kuna na Kingakati, namona yango na miso. Abomi bato misato, babouvier bataka bangombe, namoni bibembe wana, abwaki yango na mai ya ntsele. Mama azobuka misili na zamba, ye azoya, mama abimisa elongi boye, azobuka misili, misili ateka, asombela ba likolo masango. Amoni moto, mama abimisa elongi boye, Kabila abete masasi ta. Mama wana akufi. Mama sika oloba boye ba preuve eza te. Botoli bazamba nyonso, bato basalaka na plateau bateke kuna na bitan, abotoli ba bilanga, abotoli ba ferme, bango kuna kolia boye passe, bakosala wapi? Mabele wana kuna ekoma ya ye te. Mama, lelo oyo tozoyoka bato yoki te, mais ba député mosusu mingi balongoli bango ya ba parti ba MLC ya Lamuka, balongoli bango, babi babimaki bazwaki te. Yo kokoloba nini? Ba député wana nyonso bazwaki, wana eza jeu ya Kabila, akosi. Ba député wana azwaki, biso tovotaki bana mboka ya biso, bazwaki. Ye azokosa. Kabila azokosa. Atika mboka na biso, atika yango, atika yango akende, atika bana na biso, basilisi université awa, bana bafandi ba chômeur, bana ba diplôme 5 5, bana bazotanga te. Atika yango, akende. Mbongo wana azwi ekoki, akende, atika. Ndenge ba Likambo eza awa, tolobi boye, biso ba mama décision tozwi. Félix bisiko ozali yoka nganga, mama lukila nganga. Tika Kabila. Kokangama na ye te bankoro wana osinyaki boma yango. Ye Kabila asinaka bankoro na Kizenga. Abomaki yango te. Abomaki yango. Yo pe boma bankoro na ye wana. Akosala yo eloko te. Akosala yo eloko te. Papa na yo akufaki. Ye Kabila moto abomaki ye. Tolobi boye. Soki otiki Kabila te, tokoya mitakala bulumbu, tokolata ni sous-vêtement te. Mama wana bo modi mwana bino, oza suna besoin mwana bino. Toza na besoin mwana na biso, atika mopaya wana, akonzaka ye pona nini? Pona bana kokonza ye, mabele oyo eza ya ye. Félix Mutolo ne bakunda mabele oyo. Mutolo Kabila bakunda mabele na biso, bakunda na Congo. Mutolo Kabila bakunda na Congo te, mais Mutolo ya Félix, ya Félix bakunda ngole miso na mama ye. Lelo mosusu na campus, lelo mosusu pe na Saint Joseph. Esika bakunda mutolo ya Félix, mais oyo ya Kabila kote bakunda ngo, soki azali kolala na nzete, soki azali kolala wapi, soki na zamba, biso toyebi te. Ye pe aza mwana Désiré Kabila te. Aza mwana Désiré Kabila te. Kosi biso, bakokanga ngai te, ngai naza mokolo ya mboka. Ngai naza mokolo ya mabele, ye aza mpaya, akanga biso nyokola. Merci beaucoup ba internautes ya BTV3, vraiment eza triste, eza pe mawa. Bouti koyoka ndenge mama na biso alobi. Ndenge azoloba wana aza na pasi na motema. Aza mama, aza responsable, aza parent, ayebi ba souffrance nini oyo tozoleka nango awa na mboka na biso na République démocratique du Congo. Mboka oyo etonda ba richesse ebele, mboka oyo etonda, soki toke na Bukavu kuna, toke na Matadi, ozomona libanga eboti likolo ya libanga. Mboka oyo Nzambe alingaka mingi. Soki odepose libanga a après une année, omoni libanga mosusu ebimi, ekomi 4. Mabele oyo Nzambe apesa biso, mabele ya kitoko, mais tozo bénéficier na mboka na biso te. Boyoki ndenge mama alobi. Lelo papa na biso héros national Etienne Tshisekedi wa Mulumba, papa pe à son âme, papa bandaki koloba le peuple d'abord. Le peuple d'abord, towuti na maponami, papa na biso Félix Tshisekedi abimi président. Mais tozomona kaka changement eza te. Naza mama, Lelo masangu ezalaki na wenza matete wana ozomona masangu 400 eh, francs ekolo 500 francs mais lelo masangu ekomi 1500 25 kilo ya loso ezalaki na ba, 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 ba 15 000 ba 16 000 lobi nake kosomba 25 kilo ya loso nasombi yango na 35 000 nga moko nakendaki kosomba yango na 35 000 kopo madesu ezalaki na 600 francs ekomi na 2000 francs 2000 francs déjà edépassé déjà 1 dollar vraiment bamama basilika te mboka nasilika te tozomona mpasi ekoti makasi na congo yango omoni mama na biso awuti koloba sucre emati kafe emati nyonso baprix ekomi kaka ya komata tozoyeba te nde bacommerçant bazomatisa yango na nko ou bien eza mpe bacommerçant bazomona mpasi yango bazomatisa ou comment vraiment bakonzi na biso ya sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami btv 3 chaîne chaîne sur youtube btv 3 bana poto bana partout partout bana monde entier balobi site ya monene babi landa makambo ya bien na kati ya btv 3 okose retrouver.